Baza kodistraire bino bakongomani. Pourquoi? Parce que baza na complot na bango nyonso ezali moko. Complot wana okokuta yango na bango nyonso, ezali ba M23, ezali ba Kagame, ezali ba FCC, ezali ba Lamuka El Fayulu, ezali ba El Matata, El Delly Sesanga, El Moïse Katumbi. Bato wana nyonso baza na convergence d'idée moko na compte que nous avons une seule personne à diaboliser, ezali Félix Tshisekedi au sein de la population. Or, façon badiabolisaka Tshisekedi na entendement na bango, na croyance na bango, bazalaki kokanisaka Tshisekedi oyo badiabolisaka matin, midi, soir, azali na population moko bazali aveugle. Bango bana bango na miso ya komona te, ezali kaka bango. Maintenant bazwi kaka makambo ya lokuta, bakotaka na mito ya population. Je vous avais mis en garde que ces gens-là, leur politique, leur cause, ezali kolotisa bino bandoto. Mais en réalité, bango mpe baza nde na convoitise ya mbongo oyo ezalaka na trésor public, baaccéder na baposte ya l'État mpo bango mpe bazwaka, mpe bango mpe batya ba Fayulu qui nous vit avec cette chanson-là, na église catholique mpe na église catholique, généralise pas bato nyonso to na généralise bango te, mais na église catholique nazwi kaka abbé Nshole na cardinal Ambongo. Bango mibale wana na baopposant oyo basali clique bacombattre pouvoir. Je suis d'accord avec eux? Non, moi je suis pas d'accord avec eux. Mais le problème eza ke bango wana nyonso bakei mosika ya makanisi na bango. Na sens nini? Balobi, j'ai entendu déjà même dire que église catholique, bato nyonso bayaka, so ozotambola mabe, bakomenacer yo, yebaka boye, yebaka boye. Ah, mais entre nous, bokoki kobimisela ngai bavideo soki boza sincere, bato to bolanda ngai de 2001 à 2005, bokoki kobimisela bavideo église catholique ezalaki kotia Joseph Kabila pression tosala dialogue? Mbote na bana Congo, mbote na bino baoyo bayebi ke tosololaka ensemble. Naza na esengo to ya koretrouver bino quand même. Ça fait quelques jours tozalaki te, yango toye. Toremercier d'abord Rife Kisombela Papikeli, comme d'habitude na remercier mpe Biumbui, donc sans oublier Nicolette ya Santo Thomas. Toza wana, Junior Kapaya akoti likambo oyo, bana monde entier, toutes les mamans du monde, donc maman pasteur depuis Masina sans fil, donc maman Annie, pasteur Badi Banga Lupanza, maman na Gédéon, bon dimanche à toi. Et puis pourquoi pas yo moko mokonzi ya Liverpool, Donc yo moko moyebi ntango nabeka mokonzi ya Liverpool, mba moko otondi okomi meke. Bakonzi nyonso partout bozali, bamama, mama Laurence na Allemagne ya bato ya vie nanga Tumba Kolesha, mbote na yo. Nakoki mpe kobosana te yo Kikike Zong ya mama Bibiane BBC. Bozali telema ebele. Junior John Kasongo, donc oza wana, bolandaka biso et ça fait tellement plaisir. Pourquoi pas toi-même Patrick Mukadi. Lelo na ye parce que basujet eleki ebele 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 ebele, mais nakotrier nanu sujet moko mpo tolobela yango, parce que ti sikoyo nazo continue koyoka ezolobisa bato nyonso tu bapropos président atenaki na niveau ya Mbujimai na jubilé ya abbé Emmanuel Kasanda. Donc asalaki 25 ans ya jubilé na ye d'argent, et parmi ba oyo bazalaki wana, toza na monseigneur Utembi, archevêque ya Kisangani, oyo azali président CENCO. Asalaki baéloge ya kosakana te na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwa Ntombolo. Asalaki baéloge ya l'État congolais na baeffort oyo ezali kosalema na bapériode oyo. Alors mpona président, ezalaki occasion moko aprofite ameka kolakisa bato relation to rapport oyo ezali l'État congolais na église catholique. Et du coup, le fait que président asalaki bapropos wana, batransforme bapropos ya président, balobi président akomi kointimider bato, président akomi na dérive dictatoriale. Mais avant naya côté ya église catholique, nalingaki mwa mingi tomeka kolobela sur baréaction ya bapoliticien oyo basalaka politique politicienne, ndenge badéforme d'abord bapropos ya chef de l'État. Ke akomi dictateur, nayebi te. Bino bato bozolanda nga na monde entier, depuis que président Félix Tshisekedi azwi pouvoir depuis 2019, 2020, 2021, bino moko boyebi bakombo nyonso bapesaki ye. D'abord aza nommé par Joseph Kabila, azali elilingi ya pamba, azali placebo, azali marionnette. C'est Kagame qui dirige, tantôt c'est Joseph Kabila qui dirige, lui n'a aucun pouvoir. C'était des mots oyo bazalaki kokotisa biso na mitu na biso chaque jour, chaque fois na basortie médiatique na bango, ti bakei kutu kosouhaiter ke te Joseph, Félix Tshisekedi faut aboma libala na Kabila mpo totombola Congo. On croyait qu'ils étaient sincères. Or problème na bango monene ezali ke bazolinga bazwaka président omo soki asali acte yango, tokanisaki ke baza bakondima diku, baboyi. E lelo eza na terme moko ebimi na classe politique congolaise, baopposant baza lisusu mpenza te, mais eza na groupe ya bato moko babimi, bamibenga barésistant. Okuta barésistant baza wapi? Okuta bango baza na FCC, baza na PPRD, bamosusu mpe bazali na ECiDé, Lamuka ya Ngwanzu, parce que Lamuka oyo ezalaka, oyo toyebaka wana, oyo esalaki compétition ya baélection ya 2018, ezalaka lisusu te. Bokolimbisaka mwa moke mpona mongongo, naza un peu grippé, vu changement ya baclimat. Mais cela n'empêche pas biso bato neti baoyo bo Saint Thomas na terre bino souvent bolingo ya Kongo na ya bakongole, bolingo ya bonzambe, bozala na normalité te. Alors ekiri ya baclasse politique oyo, sincèrement, naye koyebisa bino lelo, biso bandeko na nga bacongolais, ke en face de nous toza na classe politique moko eza tellement médiocre, eza na cours d'argument. Maintenant bakomi kovivre na baprétexte. Soki botali bien, imaginez motu lokola Félix Tshisekedi oyo bato nyonso basous-estimaki ye d'abord mpo na accession ne ya pouvoir. Ntango akomi mpe na pouvoir yango, baboyi pouvoir yango, babandi kodénigrer yango, babandi kosacraliser yango, bino moko boyebi. Mais ce sont les mêmes personnes, le même type de gens oyo lelo bazopropager na monde entier que Tshisekedi est devenu dictateur. Bakei kutu plus loin, balobi Tshisekedi akomi dictateur koleka même Joseph Kabila. Makambo Tshisekedi aosala, na ntango ya Joseph Kabila tomona boye te. E bamati plus loin, baindexer, boyebi sortie médiatique ya Abbé Shole, alobi UDPS ezali na ministre na nkombo ya Force du Progrès. Ngai sikoyo naza na eloko moko oyo na trouve na kati ya makambo yango tu, ke bandeko oyo bazali kodistraire population congolaise, baza kodistraire bino bakongomani. Pourquoi? Parce que baza na complot na bango nyonso, ezali moko. Complot wana okokuta yango na bango nyonso, ezali ba M23, ezali ba Kagame, ezali ba FCC, ezali balamuka el Fayulu, ezali ba el Matata, el Delly Sesanga, el Moïse Katumbi. Bato wana nyonso baza na convergence d'idée moko na compte que nous avons une seule personne à diaboliser, ezali Félix Tshisekedi au sein de la population. Or façon badiabolisaka Tshisekedi, na entendement na bango, na croyance na bango, bazalaki kokanisaka Tshisekedi oyo badiabolisaka matin, midi, soir azali na population moko bazali aveugle. Bango bana bango na miso ya komona te, ezali kaka bango. Maintenant bazwi kaka makambo lokuta, bakotaka na mito ya population. Par exemple, nana eloko moko etike nga makasi, balobi non, Vital Kamerhe ayebisaki bato ke 1 dollar 1000 francs le 30 juin. Mais soki otuni bango, bobimisa video oyo place Vital Kamerhe alobaki biloko yango, okuta ezibimaka te. Mais nakuti une partie ya population bazotambola na lingala wana na monoko yango. Nayebisaka bino maintes fois, nga ntango nayaka naka na intérêt moko te nakosa bino, et en même temps narappelaka bino ke biso bacongolais nature tokomi nango actuellement, vu que classe politique oyo ebebisi mitu na biso, tokomi mpena toleki mungwa. Bakomi na comportement ya komemela biso badiscours moko comme si biso moko tolingi kaka makambo ya lokuta, tolingi makambo bazoyebisa biso vérité te. Tokomi bato oyo tomilingi plus, tomilingi plus na to adopter kaka makambo ya lokuta et jamais tokolobaka makambo ya solo. Alors classe politique oyo, bato bakotiela yango motema, bato bakocroire nango, surtout bao bakomibenga barésistant, parce que même na constitution na biso ezo reconnaître opposition politique. Mais jamais reconnaissa bato moko bamibengaki baza barésistant. Soko tuni basoko bazo résister na nini? Justement, moi, j'ai une réponse. Bango bazo résister na calomnie, bazo résister na haine, bazo résister na mensonge, bazo résister na motema mabe vis-à-vis ya peuple congolais, vis-à-vis ya régime en place. Pourquoi nalobi yango? Tout simplement parce que bango, na badire na bango, na baentendement na bango, bazali komema population na motema moko base révolté na sens. Par exemple, omoni to dollar ezomata, biloko ezomata, mais natunaka bino la fois passée, natindika tindika ndenge bozali. Est ce que oyo ayebi ke na mboka oyo tozwa régime moko to président moko de la République dira exercice ne ya période ne ya kodiriger Congo, biloko olie emataka, ezalaka kokita, dollar olie emata, ezalaka kokita? En tout cas, même nga mpe naza prêt bazongisela biso président ndenge wana azonga. Or aza na ye te. Si vous avez reconnu, na kati ya RDC, on a eu un premier ministre oyo azalaki, ntango aodirige, azalaki kodirige biso, eri accéder na pouvoir, biloko ebandi kokita, nini mpe ebandi kokita. En tout cas, oyo wana bosonga su biso davantage, ye fo azongela biso. Mais soki eza nango bongo te, je vous avais mis en garde que ces gens là leur politique, leur cause ezali kolotisa bino bandoto. Mais en réalité, bango mpe baza nde na convoitise ya mbongo oyo ezalaka na trésor public, baaccéder na baposte ya l'État mpo bango mpe bazwaka, mpe bango mpe batia bato na bango. Voilà cause oyo ezali. Maintenant, nazongeli Église catholique. Église catholique ezali église oyo tokoli nango, toyebi yango banda kala, ebundisaka presque barégime nyonso. Ça, je suis d'accord. Mais eza na eloko moko nazo comprendre te. Actuellement, Église catholique na groupe ya baopposant, ba bato ya PPRD-FCC, bato ya Moïse Katumbi na bato ya Fayulu, baza na besoin ya dialogue avant élection. Mais mpo bakóma na dialogue na bango wana, bazoloba ke, par exemple, nazwi sortie médiatique moko, candidat moko boye malheureux, ye moko tolobaki kasi retire na ye, on ayebisa donc akosaka mingi, Martin Fayulu. Nayoki alobi ke azali kosenga na SADC bafandisa bango autour d'une même table, basala ndenge basalaka na 2016 na Kabila. Mais ngai sikoyo nalingi natuna bino, soki bapekisi bino koréfléchir, moi je vous recommande de bien réfléchir. Kabila oyo Joseph, soki na 2016 société civile, baparti politique ya opposition, diaspora à l'époque, basanganaki, basali un corps autour ya Etienne Tshisekedi mpona kodécréter préavis, il y avait une raison, et raison wana ezalaki na soubassement moko normal. C'est-à-dire quoi? Kabila avait déjà fait ses deux mandats électoraux, c'est-à-dire 2006 à 2011, 2011 à 2016. Maintenant, selon mobeko likonzi to constitution, il a fallu qu'on convoque corps électoral. Et corps électoral, selon mobeko likonzi na biso constitution na biso, elobi boye que 3 mois avant fin un mandat, il faut qu'on convoque corps électoral. Maintenant, le fait que nani, Joseph Kabila asalaka yango te, et Etienne Tshisekedi azongaka na juillet 2016 na Kinshasa, na meeting asalaki na place triomphale, nde alobaki ke soki tokomi na septembre et que Kabila a convoqué corps électoral te, topesi ye préavis. C'était comme ça, topesi ye préavis. Nde eloko oyaki kobota deux dialogues. Premièrement, dialogue ya Edem Kojo oyo bobo yebi de triste mémoire, et puis deuxième dialogue oyo bayebisaki basango bajouer rôle ya bons offices, oyo bokaki dialogue ya CENCO oyo eyaki koramener transition moko. D'abord ebimi badibanga, après c'était Tshibala, jusqu'à ce que toyei koorganiser baélection. Mais subitement, Fayulu qui nous vit avec cette chanson là na Église catholique, mpe na Église catholique, généralise pas bato nyonso to na généralise bango te, mais na Église catholique nazwi kaka abbé Nshole na cardinal Ambongo. Bango mibale wana na baopposant oyo basali clique bacombattre pouvoir. Je suis d'accord avec eux? Non, moi je suis pas d'accord avec eux. Mais le problème eza ke bango wana nyonso bakei mosika ya makanisi na bango. Na sens nini? Balobi, j'ai entendu déjà même dire que Église catholique, bato nyonso bayaka, so ozotambola mabe, bakomenacer yo, yebaka boye, yebaka boye. Ah, mais entre nous, Bokoki kobimisela ngai bavideo soki boza sincere, bato to bolanda ngai. De 2001 à 2005, bokoki kobimisela bavideo Église catholique ezalaki kotia Joseph Kabila pression tosala dialogue? De 2006 à 2011, bokoki kobimisela bavideo oyo baopposant na Église catholique baza kosanganaka Joseph Kabila avant tokende élection ya 2011, faut tosala dialogue? Or, tout le monde savait que Joseph aza na droit à deuxième mandat. Personne n'a dérangé Joseph. Souvenez-vous, moi je veux que tozongisaka mpo eloko ezangaka biso na Congo ezali mayele. Tobosanaka mingi, biso Bacongolais. Or Tshisekedi que vous voyez aza nanu na premier mandat na ye. Mais eloko nini tozoconstate? Parce que so tobengi yango ene na motema mabe, bato mosusu bakotaxe biso: non, bino bozalaka boye, bolobaka boye. Mais là, toloba yango ndenge nini? Boyebisa biso kombo oyo faut topesa par rapport au bapropos to eza kose tenir à la personne ya Félix Tshisekedi na premier mandat na ye. Pourquoi on lui refuse deuxième mandat? Qu'est-ce qu'on nous dit? On a Tshisekedi déjà préparé tricherie. Bandeko, donc mpo bato bayebaka élection esalemi malamu na Congo, mpo bato bayebaka élection eza bien préparé, il faut élection na so esalemi, Tshisekedi aéchoué kaka na premier mandat wana, nde bato babi: ah, oyo eza élection ezalaki transparent, ezalaki crédible, boye na boye, boye, boye na boye. Mais soki élection oyo ndenge tokende yango boye, Tshisekedi azwi, seke atriché. Non, tozalaka me bazoba te, tozalaka me bazoba te. Tshisekedi aza na premier mandat na ye, mais boni boni Église catholique na barésistance soi-disant ya baopposant bazokamata méthode oyo UDPS comme parti politique asala opposition pendant 37 ans? Baméthode nyonso UDPS abundiselaki Joseph Kabila, Mobutu na Mzee Laurent Désiré Kabila, batiela yango na moto ya Tshisekedi. Puisque j'attends souvent les gens disent: oh, bongo ye Tshisekedi ntango azalaki na Église catholique. Tshisekedi n'a jamais été avec l'Église catholique. C'est l'Église catholique azalaki koya pembeni ya Tshisekedi. Et il y avait une bonne cause, puisque Kabila voulait faire le troisième mandat. Boni boni sikoyo tozwa même méthode que Tshisekedi aza na troisième mandat, au faut tosanga na Église catholique, na population, na ba opposant, na ba résistant, na ba mouvement citoyen po tobengana na Tshisekedi? Ah, mais yango ba Français bazalaki quand même intelligent pour dire que la comparaison n'est pas raison. Hein? Donc Tshisekedi na 2 ans pamba bamani koloba il veut glisser, non glissement, non glissement. Abimisa susu calendrier électoral na temps réel, amemi su ngambo o fichier. Bandeko, bozala vigilant, bozala vigilant. Donc abbé Nshole na cardinal Ambongo baza na eloko bango bakoluka. Bale bambongo ya bato, bazalaka na dette morale ya 40 000 smartphone na mbongo baliaka na élection ya 2018 ya baoccidentaux na bamoïse Katumbi. Alors mbongo wana ti lelo etikala bango dette morale. Balukaka façon nini bako kofuta yango, parce que na ndenge ya normal, na ndenge ya motema mabe te, bandeko na nga, bino bolanda nga, boyeba ke Félix Tshisekedi aza nano na premier mandat. Et moi, je ne vois pas pourquoi na premier mandat Tshisekedi, po tokende élection, faut tokende na dialogue. Dialogue ya nini entre nous? Na ndenge ya mabe te, tokosala sikoyo dialogue ya nini? Fayulu alobi ase retirer, mais c'est des bonnes guerres. Est ce que biso Bacongolais nyonso tokokende élection teka mpo Fayulu ase retirer? D'ailleurs, c'était menteur. Na sa prévena bino ke Fayulu akosaka makasi. Bozwa campagne ya Lamuka na 2018, ezalaki ke bakosala élection na machine ya vote te. Mais narappelaka bino ngo maintes fois ke botala Fayulu atambusi mokili mobima ke akosala élection na machine ya vote te, mais jour aya asimbi machine ya vote, komi machine ya gagné, moto agagné nango. C'est un grand menteur du siècle. Je vous rappelle que il n'y a pas un grand menteur na mokili oyo na bapoliticien lokola deux personnes. Ngai ya bato nabombaka te, to wana bato bakosaka biso mingi na politique ezali Martin Fayulu, ezali Joseph Kabila. Ce sont des grands menteurs du siècle na période oyo biso tozali na Congo. Na yango nalingaki kobetela bino basete oke bose trompe baépoque te, bose trompe na temps te, parce que Félix Tshisekedi azali na badéfaut na ye, azali mpe na baqualité na ye. Asali le 100% te ya makambo aprometaki Bacongolais, mais aza na volonté mingi na baquelques réalisation biso tomoni, topalpe, tokuti kutu ke aza na souci ya Congo par rapport a bato to baloba wana, parce que la plupart ya bato baloba oyo e tosi toyebaka bango na baquelques expériences na bapassé na bango, contrairement bamosusu. Maintenant nazoyeba te, Église catholique eza innocent, Église catholique eza na bandimi ya tout bord. Et puis là où je condamne, je dis bien, je pèse bien mes mots, là où je condamne abbé Nshole, Abbé Shole, zongela nanu ba vidéo ya 2018 okuta ba béret rouge ya PPRD. Baza kutu kosala menace, bazoloba ke so tokopanzana, tokokende na ba église catholique nyonso, tokopanzana kuna. Soki omoni sango, kanga ye, mema ye na la police. Babenda bino basango na basutani. Naloba be ba béret rouge ya PPRD. Natikala koyoka sortie médiatique moko te Abbé Shole aloba ke kuna bazali na milice. En plus de cela, dialogue ya Saint-Sylvestre, bato babebisa yango ezalaki bino basango. Souvenez-vous, boye bolobi o Kabila qui était le problème. Boye bolobi o non, to résoudre 98% baproblème, 2% etikali, tozongiseli yango Joseph Kabila ye moko. Bozala incapable, nalobi bien, bozala incapable ya kopesa nkombo ya premier ministre oyo ozalaki prévu. Bolobi ke Kabila nde apona, ekomi ke Kabila atinda, batindele 3 no Kabila asala choix. Kabila asalaka choix ya Tshibala, ce qui n'était pas prévu. Et qui était à la manœuvre? Toujours bino bandeko na biso basango. Bino siko toyebaka te, basango, rôle nini bino bozwaka? Église catholique eza innocent parce que église catholique eza universelle, ezalaka na bapays tout. Mais comportement oyo église catholique se comportaka na Congo na basphère politique, tozomona yango nulle part na bapays mosusu, par exemple na baoccidentaux. Boyebisa ngai, air trouble ebimi na États-Unis entre Donald Trump na nani, Joe Biden, mpona baélection na bango, baprise de position ya église catholique kuna to CENCO ya États-Unis balobaki nini? Soki CENCO ya USA balobaki nini à propos? Toyoka bapoint de vue na bango te. Na bafrance, na bapays ebele, toyokaka bapoint de vue ya bacatholique te to baévêque catholique te na makambo etali bamboka kuna. Mais pourquoi rien que au Congo oyo, les évêques ont un mot à dire dans makambo etali politique? J'entends souvent, ils disent que l'église est à côté des faibles. Ah, église catholique ezalaka mpenza côté ya bafaible? Mais église catholique ezoyebisa biso ke bacongolais bazosouffrir, pouvoir d'achat ezali vraiment kopese na population congolaise. Là, là aussi, moi aussi je suis d'accord. Mais église catholique, église catholique, église catholique ezali na bahôpitaux na Congo, ezali na baécole na Congo. Pourquoi baprix na bango na baécole wana, na bahôpital, bazofixe yango te par rapport à souffrance ya bapeuple congolais, puisque baza faible, baa na moyen te, batielaka bango moins cher? Je vous dis, je mets quiconque au défi, baécole catholique eza na baprix ya bafrais scolaires donc trop cher koleka baécole privée mosusu wana na Congo. Je vous dis vraiment la vérité, be ba hôpital ya catholique oyo église catholique etonga, bazali kofacturer tellement cher koleka même bacentre médical mosusu ya baprivé. Alors nayebi te, bafaible oyo église catholique ezolobela biso eza bafaible oyo wapi? Bafaible yango ezali baopposant to population congolaise oyo bango bazali komalmener bango matin, midi, soir na baécole na bango très cher, trop cher, et puis na hôpital na bango? Donc bandimi oyo bazalaka na église catholique bazalaka kaka baopposant, bato ya pouvoir bazalaka bandimi église catholique te? Est ce que soki bapropos ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi l'église et l'état congolais baza na obligation ya kocollaborer, qu'il neige ou qu'il pleuve, est ce que alobi mabe? Est ce que président Félix na bapropos wana, est ce que alobi mabe? Soki président Félix Tshisekedi alobi ke église catholique faut eprêcher unité ya bacongolais, no kodivise bacongolais, est ce que soki président Félix alobi eloko wana, alobi mabe? Soki président Félix alobi ke église catholique moma nango ezali bien, mais à part deux individus, quelques individus oyo bazodérouter bato, baza koservice ya baquelques personnes, oyo tomoni Moïse Katumbi azoyamba basango en culotte, oyo tomoni Ambongo bazosima na boye na mama Olive, nayebi te, mama Olive nde bafaible yango? Donc il y a beaucoup de choses oyo ezosala badérapage. Moi, je n'accuse pas tous les sango, nazoaccuse basango nyonso te, mais nazocite kaka deux sango, ezali monseigneur Shole na cardinal Ambongo. E makambo bozosala ebimisi solo, bozokisa église ya bakatholike soni ye. Même pape, ntango ayaka, soki otali discours ya pape, boyebi ke cardinal Ambongo akosa biso ke pape azoya, gouvernement te moto invitaki ye. Mais Radio Vatican contredisa cardinal Ambongo, parce que journaliste ya radio catholique atiaki interview ya président Félix Tshisekedi na Vatican, alobi, excuse, mikolo ekoya na koinvite. Saint Père ye moko mpenza aya na République démocratique du Congo. Saint Père ye moko reconnaître que aya une invitation ya gouvernement congolais. Preuve aneke mokolo aye sasa aye Congo, akendaki na Cenco te. Cenco te moto ayaka koyamba ye na aéroport, c'était Sama Lukonde aye koyamba ye. Suka nango akei kokutana na chef de l'État na palais de la nation. Donc botala biloko oyo ya mike mike, ce sont des simples analyses oyo nga na osalela bino, mais justement mpona koéveiller bino conscience, parce que ebele nayebi ke bondimi bokosama na bino. On vous promet beaucoup de choses, mais ce sont des démagogues. En réalité, beaucoup de personnes qui vous parlent matin, midi, soir là à propos ya kodiaboliser pouvoir, baza ba démagogue. Vous croyez que soki lelo Martin Fayulu akomi chef de l'État, Congo ebongi mbala moko? Vous croyez que soki Moïse Katumbi akomi chef de l'État na mboka Congo, ebongi mbala moko? Tokolelaka su pasi te, pasi ata moko te kozala. Mais comment on peut vous prendre comme des bêtes comme ça? Réveillez-vous, mes frères et sœurs, chers internautes. Donc ezali eloko oyo ezalaki kotikenga makasi na motema ke on vous ramène des théories ya quelqu'un qui a fait deux mandats, qui veut passer au troisième mandat en 2016. Nde babino tozwa même théorie, même pratique, toyela yango Félix Tshisekedi na premier mandat. Donc ça, c'est la honte. Ou bien komona bacongolais oyo, ndenge nalobaka, la plupart ya bacongolais tokomisa na biso ignorance raison. Omoni mosusu mpasa apo, yeah! Tshilombo faut akende, baloba mpena faut bakende mbalo e bon, boya okendisa ye. Kasi moi, je vous ordonne, boya okendisa ye. N'importe quoi. Donc réveillez-vous, préparez l'élection, adhérez na processus et puis à venir ezali mpo totonga mboka na biso, parce que nous avons un grand devoir ya kosala mpo na Congo na biso. Ezala yo ozotala ngai wana, devoir ya kosalela Congo. Il y a pas que le gouvernement, il y a pas que le chef de l'État, mais nous tous, nous devons converger na sens moko ya unité pour que totonga Congo. Congo ezala prospère, Congo ya lobi oyo tokotika ezala Congo ya lokumu, Congo ya dignité, Congo ya nkita. Ozo comprendre? Donc c'est ça le démarche. Alors on a vraiment tout recadré, parce que ezali la manipulation moko ya makasi oyo bato ebele batie bamoyen en jeu, d'abord mpona kocréer baclimat d'insécurité, balèvement, bakidnapping par-ci par-là. Tout ça, tout est fait à dessein, justement kaka mpona kodiaboliser, kosala banko bamakambo ya mabe. Alors na yango ngai naye kotelemela makambo wana nyonso. En tout cas, na remercier bino, parce que je vous ai manqué tellement qu'il a fallu tout recadrer moi moke, po trop c'est trop. Trop de dérapage, ça fait quand même très mal qu'on constate que la plupart de nous refusent même de changer. Et je ne sais pas pourquoi ils ont refusé qu'on change au moment où ozomona pende eloko eza bleu, mais yo sango ambongo azoyebisa boro wana eza noir, yo moko ondimaka eza noir, mais misu ezomonaka eloko eza pembe, mais sango ambongo alobi soki eza noir, yo ondimi eloko eza bleu. Martin Fayulu bino eza jaune, yo odobi oui, eza jaune mpo eza Martin Fayulu. Non, non, je vous ai toujours prêché que bozalaka na habitude ya kobangaka bato na bakombo te. Bozalaka bino, parce que boza bacongolais, betaka tolo et puis raisonnaka nini yo kosala mpona mboka na yo Congo. E narapelaka bino ke na makambo yango nyonso tu, Nzambe azali na contrôle. E nalobaki na bino mpe ke soki omoni te, kondima te. Ezali évangile moko, faut bo adhérer ebele, bozala na kati, parce que ezali mpona intérêt na biso. Na remercier Junior Kapa ya moto aza na cuisine, azolamba po tolia. Et puis na remercier mpe Biyumbu, moto asalaki nakota na bandako na bino, sans oublier Rife Kisombe na Papi Keli et puis Patrick Mukadi na bato tu balandi nga na monde entier. Tozalaki ka bokoti lokola masta na ngai Noel Mwandundu depuis États-Unis, akoti ka bomamo amoni ngai lokola kaka prof na ngai Jean-Marie Matuti depuis États-Unis, akoti kaka bomamoni ngai abi ah wana Saint Thomas. Esali ngai plaisir, parce que ezalaki biloko bilei oyo na préparaki lelo po tokabola ngai na bino. Natiki bino vraiment na boboto. Nzambe ya likolo azala na bino, akanisa bino, tozala ensemble et totala avenir ya Congo na ndenge moko ya positif. Yango moni, chaque fois soki ngai na ye, narapelaka bino bolingo ya Congo na ya bacongolais. Bye bye.